mbote na bino bande kobalandi partout mesana kolanda biso na tindika télévision chaîne idéale emelaka bino ba actualité na tango oyo esengeli na baka toujours kimia et régner partout na mabota na bino toza na plaisir ya koyamba pona bino chercheur ya Royaume Congo oyo amemi ba produit na ye pona ko aider population congolaise en général na différentes maladies oyo bazali kokutama na yango sans plus tarder yenda tondisami na maloba ya ko expliquer bino nini amemeli biso mokolo ya lelo na pesi ye mbote na Tata Africa mbote na pe mama journaliste ndeko Africa sangoni obemeli biso na mokolo ya lelo. Bon, merci mopanzi sango na memeli bandeko nanga ba congolais to bandeko bazana mikakata na bamboka nyonso bayebinga tango soto na plateau na yaka na solution ya ba santé solution na biso mingi lelo na ina ba produit oyo na ekotalisa bandeko na ngai ke nga na sala ka ba produit pe na bomba ka ngote la saka ba congolais po ba mona ba produit oyo na ngo oyo sunga ba santé produit na produit eza na musala nango. Donc lelo nazo beta masolo nazo ba mona côté mais na yena ba action nanga na miso parce que ba congolais ba mona ba kisi au moins na mboka zo sala pona ko aider peuple congolais. Bakisi yango osalaka eza bakisi ya mindele eza bakisi ya ndenge nini expliquer biso nanu toyeba mo ba détail po tomoni ba bocal on dirait ya mindele on dirait bani tomoni pe ba échantillon ba jus ko expliquer biso ezali nini. Bon ce que omoni bakisi oyo eza liboso wana lolenge ozomona on eza bongo bakopali na somba na ba plastique parce que bato basala na usine basala ba plastique na kinape ko somba ndenge ba usine ebele sombaka nga moko bakisi eza na kati nga nazo sala parce que naza chimiste du Royaume Congo kisi na kisi ndenge eza boye na kati ya laboratoire na nga mo na sala kango moko ti euti libana mboka moko ti euti na mboka to na kati ya compagnie moko ya mindele te nous sommes sama na kati ya usine ya biso moko ba africain parce que nga moko na chimiste na kati ya laboratoire yango mona memi ba kisi nyonso zo mona na kisi na musala nango expliquer biso kasi kisi moko na moko to po yondo yeli biso sango biso to yebite spécialité ya ba kisi na yo ezali nini. Bon na traitera na no maladie ebele po ba tonso ba yebi ngai na ba domaine nga na traitera maladie nyonso presque maladie ebele surtout bandi sida to bandi VIH et pardon sida hémorroïde toza na appendicite myome kyste toza na fibrone toza na bato baza na épilepsie toza na bato babela carie dentaire donc bamaladi leso na traita yango mais bakisi na ye nango awa nazotalisa kisi na moko na maladi oyo ezotraite toza nganga to ndenge. Bon naza nganga te mais naza monganga parce que bato mingi babengaka oza nganga makambo ebele. Bon omoni nganga na monganga eza différent parce que nganga za moto asala bikila na makambo ya basina rouge bani te nga na osala baévocation te nga naza monganga parce que nasalaka baproduit oyo ezosoutenir basanté ya bato na vie oyo eza ya cher parce que moto ntango azonyokama na nzoto faut que na kisi ezopesa ye po ayoka bien yango moni nayo kotalisa bino bakisi na nga mais bakisi na bino baloba ezanga na dosage te ebomaka bakisi jamais kozanga dosage soki otali moto oyo batekelaka bango bavix ese batia mode d'emploi yango te mais moto abisi na sombi vix na commencer bisika o douleur ezali donc bakisi boko kopesa bongo kisi na kisi na nde tosalelaka yango soki ozomela kisi oyebi ke fona mela verre moko nakomela 2 verres te 3 verres te na yango ozomona ntango osala kisi fo yeba mode d'emploi kisi wana yango moni na tie ba verre oyo eyelakisa deja balimiti oyo moto okokomela kisi yango ozomona nde mpe eza wana eya deya na balimiti ntango oyebi ke na ntongo fona mela verre moko okozwa verre moko otie kisi na yo esuka na kati ya verre na limiti wana omeli verre moko na ntongo soki mpe na pokwa otie su verre moko omeli batraitement na biso mpe ekomelaka te parce que bakisi eza makasi pendant 6 jours déjà mode ya santé déjà ezongi dala normal parce que ntongo poka lelo ozomela kisi wana pendant 6 jours traitement fesila oyoki dala santé malamu. Bakisi na yo eza lolenge nini? Bon soki na obanda nazobanda na bakisi oyo omoni oyo eza pomadi oyo eza mpona suki balusi boye étiquette eza mwa nsima eza na baetikete mibale
ba mama nyonso o baza mabandi baluka solution ke suki bota na mbuzi bota kate to suki neza ka mikusi ya kamela ite to ba papa o baza mabandi ba papa baluka mandefu e bota favori e bota pomade o ezo bota na mabandi ya famille yango ata balobi ke suki no ekola kate to bota mamutu bando kola ti o bando bota mo koli o benda no anite me oyo ezo ben so no ani pendant 2 semaines pa madore make suki bandi kwa milai yango na ngo lelo pona la saba africain pe ezaka protéger makasi mutu to na posa nango akozwa yango pomade yango ezaka protéger soko zwi yango ndenge eza boye na kati au moins na ba vitamine mo na kati ya avocat épinard huile à cocotier to sala yango na ba produit mo eza naturel ata balobi mabandi no eza famille o luki mandefu o luki nini yango na nango eza disponible ba o baza na posa ba zonge ebele batia na magasin na bango esika balingi na ba boutique na bango na pesa yango na ba prix de gros yango ezali ezala kwa pomade oyo toyebi na nkombo ya pomade Shekina. Pomade Shekina wana ba pomade limika mikolo oyo pomade nanga oyo ebandi kala me na banda koteka ngo mingi libanda mboka na kati ya mboka na banda koteka parce que ezalaki na valeur makasi nazwaka ndeko moko babanda kotekela ngo libanda mboka namoni déjà si la belle prod na pesi mbote bisika azali so pe bato bomona caché wana eza si la belle prod parce que ya soma da mikanda na nouveau poto yende azalaki moto banda koteka wana nouveau libanda mboka donc ngai na banda sala kaka ekei kuna omoni nazwaka opportunité ya kopesa bandeko bazana na kati ya ba boutique ba magasin mais sikoyo eza dispo moto aza na posa azwa yango mpona magasin na ye akozwa yango to tia yango na kati ya pharmacie na okozwa yango ezobota na mabandi donc taka libandi ata ya papa to ya mama ezokipe te yango wana pomade wana babe yango chimiste du royaume Congo. Bon à part wana tozwa na pomade mosusu ezali awa pomade Galaxy ezotraite badouleur nyonso oyo ezodérange ba santé. Par exemple, soka mukongo pasi, o masie na mukongo asili pasi. Outi ko kweya, choc moko zui douleur. O masie azolongola douleur nyonso. Surtout bato baza basala ka mingi ba makambo ya sport. Tango zui choc, o zui pomade o masie ba moko azolongola douleur mbala moko. Donc soko tana plein ya combat, o zui choc na miti na tango masie douleur ba moko esili. O continuer ko bunda so bitumba na yo. Galaxy pe eza disponible ezebele tout ça donc pona bandeko nyonso baza na posa ekomela bango na bisiko balingi bamemango bakende nango eza bapomade naturel tozobe yango na komba Galaxy moto nyonso aza na posa azwa yango ya ebele atia na magasin na ye eza disponible Galaxy yango na bosani te pomade oyo mpe eza na huile nango huile wana tobe yango huile ebima na kasi ya graine ya diamba huile wana sotina kati ya pomade oyo ata balakela na famille suki ekolaka te kobota bakanga yo papa yo teka ya biso diamba wana TV papa diamba bateka bakangela yango te parce que eza naturel soki moto azomela yango na mabe nde yango moni ekomi mabe mais eza eloko eza naturel ebotaka etraitaka malade ebele tototaka malade mosusu ya banere na diamba diamba eza makambo ebele biso ya bachercher omoni bato oyo basalaka na balabo akoyi biso ke omoni soki moto azobela grave ava basala moto wana opération ezosenga batia anesthésie eza drogue mais na cas oyo ya moto azosalela yango mosala moko songolo mpaka eza susu drogue te ekomi kokisi parce que contribuer na kati ya santé ya moto nde molika mpe tosala yango huile wana ebotaka mabandi nde tosala yango na kati ya mais eza na befe moko te ya mabe na kati ya motu soki ndenge nini eza te ezala na befe te yango kutu soki otie na kati ya pomade parce que tosalelaka diamba te mais tozwaka huile oyo ebima na kati ya graine ya diamba yango tosalela yango bachimie na biso totiaka na kati ya pomade soki moto aza na posaki aza libandi tosansala na huile nango wana totiaka ya diamba wana moto abaloli na oya nango soki eza bapesa opportunité na oya na huile wana na olakisa bandeko na ngai parce que huile wana ezali ok bon à part wana pomade oyo bomona tomboli oyo eza pomade te mais eza suppositoire kisi ya pota libumu babe yango vite donc yango soki na pota libumu ozwi ye obaki eza suppositoire omoi bamoko ebendi badouleur nyonso oyo eza na mokongo douleur esili na mokongo na yo ye tobengaka ye vite parce que asalaka mpe rapide asalaka vite na kati ya nzoto ya moto ye babakaka ye atozobela hémorroïde interne mpo ye atraitaka rapide soki ozoyoka mokongo etoboki ozoyoka kwa ozosumba makila ozomona mokongo badouleur ye aza wana mpona suppositoire soki obaki ye na butu na ntongo lero olamuka omona maki badouleur nyonso tu esili ye tozobenge vite aza disponible partout ozali soki oza na posa nango ekomela yo
produit na biso ya vite yango eza mpona badouleur mokongo mpasi hémorroïde. À part wana nazokende mwa rapide parce que tv eza radio te. Tala nalakisi bino kisi oyo tozobenga yango colonne immortelle. Colonne immortelle aza mpona kotraite hémorroïde mpe atraitaka mpe bato bazana par exemple azotraite hémorroïde mpe azopesa na appétit ya kolia. Bato ebele soki bakomi na hémorroïde omona appétit ya kolia ozala susu te, okoma mona bilo ya kolia boye me okoka kolia te. Ye azotraite hémorroïde mpe azotraite na appétissant. Ntango ozo appétit ya kolia omona ozofungama sante mpe hémorroïde no ezosila, ye basalelaka ye ata mwasi akosalela ye mobali mpe akosalela ye. Colonne immortelle oyo ezotraite makasi parce que eza baproduit moko eza chimie naturelle. Soki oza na posa nango yo moto oza na posa hémorroïde okozwa vite topesi yo na colonne immortelle ata babi hémorroïde bandaki kolia yo to okoki kosala mosala te. Quelque soit papa to mama okosalela kisi oyo okomona solution epesami yo na kati ya santé. Nazokende na mbangu oyo colonne immortelle alakisi bino mpona komona deja ke kisi oyo ezotraite mokongo na appétit ya kolia oyo tozolobela oyo nyangola. Nyangola oyo bato ebele bayebi yango, surtout bana poto ebele bayebi nyangola parce que bayebi ndenge ezotraite bango. Nyangola oyo ezokomisa peni molai monene. Donc yo moto oyo oza na mposa ograndise peni na yo ekoma molai monene, yango oyo eza ya komasi nyangola. Okozwa yango soki ozwi yango bamasaka yango ozomasi yango peni yango moko ezwa molai ezwa na monene. Soki olingi ke ograndi peni nyangola yango eza disponible. Bato nyonso baza na posa baproduit oyo bazwa yango ke batia na bamaison baproduit nyonso eza dispo. Soki oza na posa ozwa yango na kopesa yango en gros, oza na posa otia yango na kati ya pharmacie na yo otia yango wapi nyangola yango. Yango eza mpona kograndissement peni. Omona peni ezaka mokie oza na posa ke eya molai eya monene, yango eza disponible. Nazolobela rapide parce que tv eza radio te. Awa ozomona bien mafuta oyo eza naturel, mafuta oyo quelque soit oza na batampo, oza na banduta, oza na babouton, onyokama mingi na kosalela baproduit hydroguino. Mafuta oyo eza sans hydroguino mais eza naturel. Biso moto osala yango na baproduit naturel ezolongola batache nyonso oyo obotama na yango te. Oza na posa po na yo ezonga naturel, mafuta oyo yango ezongisa po naturel. Eza disponible mpona motu nyonso. Obimaka baloto, obimaka balergie moko na nzoto nyonso kopokoyeba mafuta oyo eza bahydroguino. Tika bamafuta wana meka mafuta oyo omona yango esimbaka na po motu nyonso oyo amoniki aza moto apembe. So bandi kosalela yango omona pembe no ezebima kitoko, pembe moko ya clair eyebima neti pembe moto abotama ete bapembe oyo tomona lelo ka motu apakolaka bahydroguino te, oyo eza bapemba naturel. Yango naye kolakisa bino soki omoni oza na posa obongisa po na yo olongola batampo, banduta, babouton, mafuta na biso yango oyo po chimiste de royaume Congo azosalela bino po ete epetola bapo na bino. Eza dispo mpona moto nyonso quelque chose oza wapi ekomela yo. À part ça tosalaka mpe na savon oyo eza mpona kolongola bapo. Savon wana eza anti-tache. Savon wana ezaka mpona moto aza na batampo esolo banoir. Soki savon wana bandi kopakola ya 2 semaines ebele omona batache bandi kolonga. Tosalelaka savon wana soki ozopakola mafuta na yo oza na savon na yo naturel ozosalela yango. Nyonso wana esalama awa na kati ya laboratoire naturel pa chimiste de royaume Congo tata Afrika yeyo. Bato nyonso bayebi ngai basalela produit na ngai ata moko te azala desi. Baproduit na ngai eza na efficace makasi. Kisi omona simbi oyo bato ebele bayebi yango déjà. Bato ebele bayebi yango mena olobela yango na suka parce que yango vraiment ezotraite makasi. Oyo miracle aza kisi oyo azotraite VIH. Bato nyonso baza na VIH botambola partout omona esilaka te yaka VIH na yo osala miracle oyo opesa nga raison. Okozonga kaka bisika oyo osalaki examen oyo bakangaki yo koza na VIH. Tango ozonga koyeba biso ke te tango osala miracle oyo bayebi biso kozongi normal makambo ya VIH no sili. Bato nyonso bazosala kisi oyo bazosepela nango makasi bazomona ndenge kisi oyo ezotraite bango.
yo mutu oyo na maladie ya VIH kobokana te soki obandi séance oyo ya liboso ya mibale nango ezalaka soki de obandi orumeli makasi na VIH wana obanda traitement liboso deuxième traitement nango makambo wana fesila ate eza akobwakela soki oye biso toyebi nzambe toyebaka nde tosalaka parce que osala kisi na mosuni na molimo mpe nzambe mpe azolandela pa apeso guérison parce que na émission oyo naleka tour ya liboso natindika na explikaka bamaladi oyo eza ya sida eza 3 sortes na explikaki ndenge nini sida ekotaka na nzoto ya bato na explikaki yango soki ozwaki libaku ya kolanda yango te zongaka na tindika omona émission oyo nati kosala na kati ya tindika nalobelaki makambo ya sida yo moto oza na VIH kokende te oyo ngai na kokufa oyo banotia basusi koboma opamba kisi miracle yango eza disponible disika oyo ozali na kosala tuki ekomela yo miracle ezoto te VIH alongolaka maladi nyonso bainfection oyo ezalaka ya makila miracle oyo alongolaka yango tozolobela awa bandeko nyonso oyo baza na VIH bomitungisa te kotia susi te kokende likendekende te mutu na RDC oyo bayebi atretaka maladi ya VIH nazaka nga moko nalobaka nga nabeta nanga so tolo te mpo baebele babeta tolo babima bakonki ya yanga abeta na kaka mokongo mponaki liboso soki oye osombi kisi oyo osaleli yango yo nde okopesanga raison merci miracle na bino yango oyo mpona kotraite bino na bamaladi nyonso ya VIH mpe bainfection nyonso ya makila à part ça naza na kese na kese oyo bozomona kisi oyo kese na kese epesaka esengo esika oyo esengo eza te yango ekotaka esengo na kati ya libota omoni bacouple mosusu omona papa aza na makoki susu ya kobota mama te bino bomonaka o mama nde mutu abotaka te ndoka te ya mama te mais papa soki basiperme na yo ekomi na bafaute ekomi na berere ekomi mai okomona mpo obotisa mama eza pasi nde omoni kese na kese oyo ezozongisa sentiment na kati ya bacouple na kati ya bamabota ye azopesa basiperme na biso mibali makasi ozokoma na temps oyo ke obotisa mwasi akosevoir soki papa oza na posa oyo botisa mwasi na yo kese na kese yango yaka ezotraite basiperme matozoïde ya biso mibali ozomona ezokomisa yo vraiment ke bopikiliki mai na biso ezwi makasi ozokoma na temps oyo ke papa mama mbala moko azosepela bebe asika azoya soki kopesanga ndoyi kaka yo donc kisi oyo ezotraite makasi yango ezokosa esengo na kati ya bacouple yango kese na kese eza disponible ezali oza na mboka nini ekomela yo bakisi yango ekenda partout na kati ya monde yo osalaka effort soki olanda émission oyo to baninga oyo balandi te epesa bango sango kabola émission parce que mposa badifficulté oyo eza na kati ya bacouple esila omoni ke oza na makasi te kese na kese oyo azopesa makasi na kati ya nzoto na yo mpe basiperme ezwa makasi makokolo wana ozomona ezomonana vraimen ke ya makasi parce que yango nde esalaka ke mpo mwasi akosevoir yango oyo nalakisi bino yango lelo eza disponible oza na posa ekomela yo oza na posa combien de boîte otia na magasin na yo na boutique na yo eza disponible yango nalakisi bino kiti na kiti ezali nasala yango ebele mpona epanzana partout na kati afrika bato bazwa guérison kese na kese ye wana mpona kotraite basiperme na biso apart wana bakisi eza ebele kisi oyo tabai nalobela yango mais bakisi eza ebele na bamaladi totraite eya na bakisi ebele misusu awa na boko ya nango parce que sena ye nango awa mesa oyo ekoka te oyo ezaka justement baéchantillon toza na bakisi ya carré dentaire ezali oyo olelaka minu mpasi balongolo minu te soki otieka kisi ya na minu mamoko minu wana nyama minu akufi minu mamoko ebongi songi normal obandi soki oliaka na minu wana kisi ya carré dentaire ezali toza mpe na bakisi ya tension estomac toza na bakisi ya taille bamamo balukaka taille acoustique bamonake kote oza mokie kote ovimbi vraimen ke okóma na taille ya guitare acoustique tosalaka baproduit naturel ezali ya biso moko ya mboka ata obeli oza kaka na taille na yo ata moto amonike te mikolo sante na ngai eza bien te atako bakisi mosusu soko obeli ali yango mpe efionoki te ya biso mpe eza ya naturel ndenge sante no eza naturel nde mpe yango mpe okisala mpe nature na kati ya nzoto na yo kisi ata ezali ya komase ezali ya pige mpe ezali donc soki oza na posa nango eza disponible
oza na posa yango ya ebele po te bisika ozali koteka to na magasin oyo na boutique eza disponible yango moni na bisi bino bakisi eza ebele me biso nalobi awa te naza na bakisi biso totraitaka awa mpona bapapa oyo baza na posa ke te azomona ke oke ezosala ye maladi ya oke oza na maladi oyo tozobenga ya nini goitre ezotungisa evi makasi basala opération te bakisi eza naturel obandi komela goitre esili oza na cataracte bato bazaka etache mwana misu wana kisi wana ezali ya misu nasalaka yango ya naturel cataracte ezosila nyonso donc bakisi ya naturel soki osaleli yango yaya eza na beconvena te yango nazobeta mbela na kati ya RDC to na kati ya Afrika to na bamboka bapaya oyo akolanda émission oyo soki obengi ngai solution na yo ekomonana kisi oyo nalinga nalobela yango kisi oyo bazobenga buka mbeto bapare ebele bazwa badéception oyo ngai nazalaka aku moko bakatani nakoma mibale te buka mbeto yango oyo so olingi obanda kobeta barafale okoma na 30 coups mokongo libaya mbeto fe bukana yango kisi oyo nayebi so nazobeta na kati ya RDC nano bato badécouvrir yango te nazalaka nga momu naosala kisi oyo na RDC yango moni bato baosepela yango makasi soki oye na kabine na nga okuta nde bato batondi mpona buka mbeto ye ata papa okoma dia na baage ya ba 80 ans 90 ans omona badouleur ebeta yo soki osaleli buka mbeto papa ezongiso mokongo libaya soki oza na mbeto ya libaya seke bokokoya yo na mama na se nayebi so buka mbeto oyo nga moko nde naza boye kisi oyo bakopesanga félicitation do mpona kisi oyo bakoma obeyanga docteur héros babi naza héros docteur parce que na RDC naza vraiment motu moko bakisa boye nanono bamona te yango moni eza disponible bino bato bosala misala makasi bamama bakoma kolela moko kaka bokoti kaka borumeli te mama ko pa obwaki kisi oyo azopesa endurance azopesa force ozokoma na ta kobeta 3 4 coups ye oza na posa oyo banobeta barafale naza dispo benganga ozwa buka mbeto yango oyo eza disponible nga moko naosalala bino devoir ya komela ona miso mpo bomona ke ezonyolisa banzete omonyolisa banzete omela wana nzete yango papa Afrika malembe na plateau malembe nazolatisa mpo TV eza radio te nga alingaka ntango osakisi nanga bomonaka nga moko nasalela yango parce que nga naza responsable mama Afrika bonga wana déjà papa azosala déjà ese to yango mpe ya bosoko omeli yango ebakisaka na force sexuelle mpe epesaka petit soki boza na mama mapa koomela yango ekipaka nango te omona bino bali bokomi lokola bachinois ta bamista bino bali komi lokola bachinois ya journée wana bokobuka mbeto nazofongola yango mpo ezaka protégé moi bakisi wana ezaka protégé nga nasaka bakisi na nga na baqualité moko oyo eza banorme moko vraimen eza ya normal yango moi meme na France meme na poto bazotokise bakisi na nga ekende parce que baomona ndenge nazoconserve yango eza na conservation moko ya bien ya kitoko eza na baprotège nango likolo protège oyo ata moto amemeli yo omona te sika bafungoli yango omona te bisika batie mosa parce que baprotège yango parce que ezala déjà protégé motu moko aza kotiela yango na kati moto akozwa mpe ndambo te nazofungola yango yango oyo nafungoli yango buka mbeto oyo bolandaka bokaka buka mbeto yango na kati mpe eza so protégé omona na kati ndenge ezali eya so protégé eza na emballage donc bakisi na biso eza protégé bakati koleka meme ya bapaya yango nazofungola ndenge naofungola yango nalakisa bino ke soki osaleli buka mbeto oyo bisika soyo okozala desi te nazwi lutu yango ndenge eza boye okokolia yango mpe ya pamba parce que yango ekipaka te ezela omela masanga zwa abuka mbeto te na kati makambo esili omela ti zwa yango te na kati mais apamba mpe okolia eza bololo te soki tolia yango omona kwa moto moboye eyekotaka makili eke etambola ezokelana bisika nini badouleur ezali yango oyo nazwi ndambo yango naotia yango nga moko nazomela na kati ya jus bamela yango na masanga bamela yango na ti
bamelango na maya otie ya moto tia na café na otie donc équipaka te mais so osala yango mama azali bomela bimone bana mama po boza dans l'esprit moko po papa ntango okóma na esprit wana eluka okendolesa banzete so osali mama boyi okondolesa banzete yo moko omoni na tiao na kati okomona yango mona eza bezala befi nango mwa mai bandi kotoka kamera benda awa na mai yango mwa ndenge ezotokisa mai mamoko je ekomi kotoka tia wana bamona ndenge ezosala ekomi kotoka soki na tie lutu na makasi omona makeke ofula mpo ezaka makasi ndenge ozomona ndenge ezotokisa awa ndenge mpe na kati ya nzoto ndenge esalaka eza makasi kisi oyo ezotraite donc bato nyonso oyo osepelaka oza na bopikiliki ya bokundi bwa nzoto buka mbetu yango oyo eza disponible omona ndenge ezotoka talaka bien ndenge ezotoka ndenge ezotokisa kisi oyo ndenge mpe nzoto nozebana kotoka ezotoka ndenge omoni kisi ezotoka bongo ndenge nzoto ndenge bana kotoka omona mepesi yo force okomi miso lokola chinois epesi yo sentiment sexuel na miso wana soki omekika yo na mama mbeto fe bukana obetaka ba un coup orumelaka te oyo ekopesi yo endurance mpe ozorumela tala soki na tie lutu awa mpo ekitaka pete buka mbeto omwana ndenge ezotokisa nini omwana ndenge ezotoka omwana ezomata omwana ezotoka kisi moko eza makasi na kati ya rdc moto adécouvrir kisi oyaka ngai donc ata babenga yo otelemaka te bakoma kobenga yo papa moko oyo arumelaka te aéjacule oyo epesaka na endurance mpe ezopesa yo makasi ya mokongo sentiment sexuel yango ndenge ezotoka bongo ndenge mpe nzoto ezomona ezotambola makila ezotambola mikwa nzoto ezokende kopesa makasi bopikiliki ndenge eza boye fo otika yango ntongo otiango na mwa masanga na yo fo oluka otika yango omoi masanga mama omoni ekochange couleur epesi mama couleur yango na kati ya mai wana oyo kotia masanga to na kati ya ti ndenge eza boye soki na melika awa papa natumboli mamoko biloko ya nzoto yango tv ezalaka nango radio te nalakisaka bino parce que mondele asala bakisi ya ye moko kotamela yango yebanaka te parce que basalaka bakalite ya kitoko babombi mpona bandeko na bango oyo eza bakalite ya suka nde bapesi mpo bino bakongole bomelaka mpo bobikaka te yango ezomonaka bapremiere kalite bakendelanda yango na bainde kuna bazokende bamboka baswisse kokelanda bapremiere kalite me ngai nasali bino premiere kalite mpo naza mwana mboka na sushi na bino bobika moni nasali vere oboye ya soki ekomeli komeli vere moko oyo olongwe moto oyo babengaka impuissant olongwe okomi mobali ya mopikiliki ndenge naza boye naomela tozela totala nde ozomela nazomela Maman Afrique a bon, on déjà pour peut-être Afrique a déjà vers en pleine émission. Déjà na meli aussi minimo de coaching. Kasi tika na tuna quelqu'un mituna to pesi autant ya ko expliquer ba ki signo so memeli biso ba ki sur yo sali o proposer biso eza tester wapi pe est-ce que ezali bien expirara noki noki je pense ba ki sa bokoko soki lali lobi kuna matiti e bebaka. Et là, on a un mécanisme ni au sali pour tout le monde comme en poudre, oui, comme sous pâte. C'est quoi est-ce que ça et bebaka pezali tester wa pibiloko yo sali. Merci maman journaliste. Na question merci parce que vous avez malin. Mon équipe est aussi à kati ya labo, yango bi malibanda tant que dans labo c'est que ça bien contrôlé et bien conservé. Bakisa naturel ezalaka bakisi moko ebebaka nango mais ezwaka temps ebele pour ebeba différence bakisi oyo eza baproduit chimie na oyo eza naturel ezalaka bon po oyo eza chimie erumelaka te ebebaka parce que eza bachimie oyo basali batie bapoudre batie babilo na bango batiaka wana po econserve yango erumela mwa temps mais oyo eza naturel eza nzete de contre soki ezorumela ezwa nde makasi kisa bokoko eza bongo makasi wana esala moto mabe te makasi wana esaka babete ya mpona makasi wana mpo ebongisa sante na yo omoni so otali bien so olandeli bien zwa ata likaso zwa ata ngadiadia okoza na ngadiadia ngadiadia ekauki ebebaka te se ngadiadia ekauki bongo omona moto aolianga azoka so ekomi so makasi
ndenge mona likaso ndenge mona mundongo mundongo to biso bazaka nango ya mai mais c'est ba kaoso ngo comme soki to makasi parce que rumele kaoki bakisi o moni o eza bakisa naturel eza na be convenant eza pe na be infection te parce que eza naturel ndo to za bo eza tant bolamba pondu ba buki yango na kata bilanga bokenda sala ngo traitement ba pe ba keta na mikolo eza ndenge mona ndunda tant moto abuki ndunda na ye atie na kata nzungu ayebike ya gimi vert tant ozo lia na appétit to pe ta santé kitoko eza ndenge moko na manga mais beba raté biloko osali te beba raté et ça combien de temps pour beba déjà boye si on a dit bataille dans quelques batailles où on beba c'est que ngai nazo limité yango yango beba raté déjà boye kisi oyo et comme ça ba 4 ans 5 ans et ndenge la conserver bo etika beba te parce que ça en poudre pour moi on est ça poudre bo et ko beta ba 10 ans ndenge la bo etika beba te et beba raté parce que ça ba biloko naturel yango moni ba biloko ba saka naturel ya makasi e rumelaka so moni lelo bato bakomi kokufa avant eza po bato balandi mi vie ya ba produit chimie mais ba produit naturel epesaka ndoto makasi mona melongo bo na mito muta tumbolo ya benganga voilà Afrika ko ebisa biso tokomi ko chiter vraiment ba maele nyonso yo ba sida ba mbuka mbetu ba simba zonga oyekoli osuma ele wapi est-ce que ozali munganga osali betite moko scientifique pour nango po to moni ba chercheur mingi ba zolata ba tenue médicale ba sali pe makambo yango ya kimunganga yo osaleli yango wapi. Merci maman journaliste parce que mituna na yo ezaka vraiment ya mutuya omoni na lobila ko mingi ngai muto tatangi ba classe mais ba classe ko sala ba biloko oyo ezalaka te nyonso oyo nzambe apesaka moto yango moni ekomaka lokola don soko moni basala te ba classe ya ba savant po baosala ba avion banini bato bango classe yango ezalaka te parce que nzambe apesaka mayele wana ngai nzambe apesanga mayele oyo mpo nasunga bandeko na nga mpo na awa te ngai na bandi na bamboka moko ya bisika bamboka ngai bandeko kovivre ata bahôpital moko ekotaka te moto abukani tozotraite moto wana kaka na banzete moto asili makila tozozwaka makila oyo ya banzete makasa tosangisi boye epesi makila moto ameli to naye kobima na kati ya ville nde taye komona ke bato basala mpe bakisi mosusu mpe ezaka awa mayele oyo ngai nazwi yango awa te parce que koko abota papa na biso azalaki grand chercheur ye kuta azalaki même ozobela fièvre donc akisi eza te nini eya te boye akozwaka likasa mwa baye nango kaka wana fini kaka batango so na miso moka nde koti na miso fièvre moma esili soki babiloko wana telema ngai na bandeko ozami pembeni na bango abandaki koanciene nga kolakisa ngai ndo moni ebota soki baévasion kati na nga na mito nde naza boye naza na mayele ya kotraite même bato baza na bapota esilaka te na traite yango na bakisa naturel bo tobenga bapota luzungu pota luzungu ezaka bapota kindoki pota na batraite yango bezongaka kaka batraite yango ezongaka kaka naza na bakisa naturel eza na pesi yoka otie na pota na mbala moko pota azokauka bato bazomela mingi bamasanga milimo masanga oli komela masanga kolangwa mbongo no ezaka susu ya kosala baprojet malamu te kaya komela masanga naza na bakisi oyo soko meli yango otiki masanga wana ekomi kindoki eza kindoki te zamba ndenge eza bole donc motala ndoki ya liboso eza na nzambe ntango tobengaka nganga banganga eza ne nzambe asala mokili oyo banzete ndenge omonaka bamatiti eza basorte ebele ndenge mpe bamaladi mpe ebele banzete bato mpe ezalaka moto oyo aza ndumba alingi kotambola mingi na vie moko ya lwenge ozomona moto aza na mal à l'aise donc azwaka na maîtrise te toza na bakisi soki opesi ye ye moko ntanga omela ngo azwi ma maîtrise mamoko avandi afrika wana ekomi kokota vraiment mwa makambo mosusu kasi tokomi kokende koshite oui bakisi na biboye bakisi ene ezali bato baosalela yango bakoyebisa bino bato oyo aza na masanga oyo aza ndumba to aza motu likolo ndumba kaka te parce que aza motu likolo moi bato bazalaka otika 200 francs wana oleki boye eza te otikaki 1000 francs wana bakisi bango ezali topesaka soki ameli boye elongoli makasi no to ezali na motu na ye wana nyonso batitika ya zamba matiti ya zamba ezali na bamakambo nango ebele toza na baboma libala ezali oza na posa ya makete mobali oyo naboya ye libela alinganga te boma libala ezali parent aza na posa ke mwana ne ya mwasi seke ebongisa mpe ezali bobomi bongo kobongisa nyonso to bongo na bitaka tozoboma bokobongisa te ndeni toza na bakisi mpe oyo eza ke moto aza monene aza na posa dimina koma mokie na tai mobo ya mokie bagrese esila bakisi yana mpe ezali oza libumu monene wana posa libumu ekita bakisi yana ezali
wana posa peke donc nakoma na taille mon boye ya monene donc bakisi wana to ezali tata Afrika yena ba produit naturel pour na koyede ba africain eza na maladie moko te bakoko na biso balembaki yango pe ba mama o bazobota bana sika bopakola bana ba produit chimie mabe yango zomona bana bakoma kosilaka makila mafuta bana ezali oya naturel otosaka tobera yango 15 tozwaka vraiment mbila biso moko tosali yango tozwi mafuta mbila tobimisi yango mpona bana o baza babebe babotami lelo obandi kopakola omona esokolaka mpo ya bana mpe mwana bandokola santé kitoko mpe mwana bandosala sel moko ya bien ezobimisa basinga nyonso oyo eza na kati ya nzoto ya mwana mafuta oyo tosala yango ya naturel kokesoba mafuta kwete parce que toboya mafuta oyo bato basomba ya mbila mpo ekokota mungwa bakota bicarbonate na sata mwana eza mabe ya koza mafuta pire oyo ya 15 mpona kopakola mwana mpa na ngai tata Afrika ezali bakisi eza ebele soki oza na bokono moko par exemple bato soki bamonake mosala ye azosala mosala me mosala ezomarche bien te tata Afrika aza na bakisi oyo ekomonisa o utile na kati ya mosala babanda koconsidere ndenge baconsidéraka bato nyonso baza utile na kati ya compagnie bakisi wana ezali. Voilà, Tata Africa, bureau na eza wapi. Mutu nyonso s'intéresser na makambo lobi tout à l'heure ko rejoindre cabinet médical na yo to cabinet ya recherche scientifique na yo ezali wapi. Nga naza tout justement na kati ya Kisasa naza na Pascal na Route Mokali. Naza na cabinet na nga eza wana pe naza na cabinet mosusu na Paris, na France, na Paris, ba na Paris tout na pesi bino mbote elongo na moto azali représentant na nga na kati ya Paris, papa nono le grand Moïse. Donc na pesi mbote na mama na bana tout na pesi bino mbote, ba na Paris nyonso ba na posa ya kozwa bakisi na ngai, contacter ngai na otape numéro papa nono aux États-Unis wana, soko bengi dira ko zo ya na kati ya Paris. Na kati ya Paris pe na kati ya bato ba na kati ya Allemagne. Na Allemagne na pesi na ndeko nanga moko za partenaire wana papa mbengi na pesi mbote bisiko za lio na mama na bana ba responsable o ba sela ba produit na ba mona ke te za bien ba aider ba ninga msonde ba kuma ko ba partenaire nanga na pesi bango mbote na kati ya Allemagne. Numéro no ya téléphone, numéro nanga téléphone ya Kisasa awa ezali plus 243 85 25 31 725. Na tout na Orange, pardon, na Airtel parce que ya Orange on a bengi na zolo ba o ezana WhatsApp na kati so c'est ko benga na WhatsApp o kozwa ngai. Et puis o ya Airtel ezali plus 200 plus 243 99 76 21 495. Au bandeli sous. Bon, na bandeli pour na numéro nanga ya liboso ya Orange plus 243 0 pardon 85 25 31 725. Tu es na oya Airtel plus 243 99 76 21 495. Voilà, Papa Africa, to komi na suka. Ya entretien na biso ya mokolo ya lelo message nini ba internaute na biso nyonso bakoko retenir par rapport ya exposition ya misala oyo salaka. Bon, naza na posa misala oyo ekende liboso parce que bato ebele bazobika bazo kosepia na baproduit na ngai. Mais naza na posa ke baproduit oyo esalama na balo moko ekoma na bamboka nyonso bisika bato bazobenga nga bazoya posa ekoma. Naza awa nasala mosala oyo nga moko nozomona bango meso nasala nga moko nga moko naza producteur et nga moko mpe naza chercheur nga moko naza chimiste. Ti nazosala mosala oyo nazosenga mpe bandeko oyo bazalaka na posa ke œuvre oyo esalama na kati ya mboka mpona koyede bato nyonso bazala na soutenir na baœuvre oyo nazosenga lisungi na bango. Naza na posa bapartenaire oyo bakoki koya to lokola baproducteur oyo bakoki koya lokola bato tozala associé. Naza na posa na bango parce que mosala oyo esenga ngai totambola ensemble na bato wana mponga mpe nasunga bandeko mosusu baza mosika na bamboka mosusu bakisi ekomela bango na degré ya makambo nga na osala. Yango na osenga bakonzi ya mboka to bandeko na biso oyo basoutenira bato badiaspora oyo baza na makasi ya kosoutenir baœuvre congolais to baœuvre africain meme oyo baza na bamboka mindele mosusu mpe basoutenira mpe banoir bazali. Nazosenga lisungi wana mpona kosoutenir œuvre oyo ekende partout. Yango wana nazosenga bato bakoya na émission babenga nga na mamero na pesi wana ya Orange to ya Airtel naza dispo
nasolola na moto nyonso mpe na aire nyonso. Merci na yo mwana mboka, chercheur du royaume Congo utukolakisa biso de quoi vous êtes capable par rapport à ba produit na bino. Kasi pona mokolo ya lelo na sima caméra tozaki na biyumbu tokute na mikolo ekoya pona masolo ya politique nde tomesana. Un grand merci à mon boss Rifin Kisombelo na Papi Kelly. Tosuki awa tokute na mikolo ekoya. Bye.